Démarrer, démarrer 4. S'il vous plaît, chers amis de la presse, camarades, pardon, tosengi bino pardon. Tozokitisa corps. Nzoto ndeko na biso no batie na cercueil te. Chaîne yango ekomata te so ofilme yango. Pardon, kitisa kamera na yo po tokotisa nzoto ya ndeko na biso. Mama! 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 Aisha na ngai! Mbozo na nga! Mwana noko na nga! Lukumbula mbozo! Mwana koko na nga! Lukumbula mbozo! Mama! Mama! Tozotumbolaka, tozosekaseka ye ya Richard. Tokoki botika pembe te. Ma mère. Oui, Pamela, ah, nayebi te. Nayebi te. Via daye. Pamela bi te bakosi. Tosali enquête, oui. Baconfirme biso kaka ekufi, totourne lisusu te, tobandi kolela biso wana, tozwi bamoto, tokemba moko ntina moko ya sana, touti sana wana, toke wana na Ngindi, tomoni baza te, ezali deja tokiti na ndako na ye. Donc bolingo nde yango oyo, tolinganaka kofingana te, tolinganaka na mpasi mpe na bisengo. Donc mama Bellevue la patrona, Nzambe apambola ye, apambola ye, bakisi ebele vraiment, parce que ntango ayoki kaka bongo, atiki mosala na ye, aye ti kuna na morgue, tozwi yango, toye ti na cinquantenaire. Donc abeli te, alalaki, donc asali kaka crise. Bon, mbala moko tokake moto akufi, eza vraiment mpasi mingi. Donc matanga eza ya moto nyonso, toya tolela ndeko na biso, ekozala bien mingi. Toboyi polémique, mpo akoya na polémique, biso mpe tokoya na polémique. Voilà oyo ngana lobaka yaya moko. Donc abandi olakisanga mosala, donc premier njonji nanga na joua na papa Richard. Donc tojoua na ye na wana, donc naza tojouaka, nga ajouaka nanu koka, donc ye azalaka papa na nga na Anse Zolo azalaki leki na nga, donc nga azalaki yaya. Donc mwana film yango ezalaki titre mwana ke, donc alakisi nga vraiment mosala. Donc naza na mpasi mingi na motema, molimo nde vraiment ezala. Message nini okolase na baartiste comédien nyonso bazolanda na mono? Message. Liboso wala bato ya wala bato ya wala bato ya yajokonaki chante, yajokonaki ko anoko alozongisa ye, noko balozongisa ye. Nayebi te abeli nini, naoki na sala maladi, tomoni na problème et puis je pouvais même pas m'attendre que Sango ekuti ngai ya tournage, ngai na tournage ya koko na ngai, nakotika na Facebook par hasard boye, namoni Age Maisha publie. Oh, c'est vrai, mpo nazwa information, nakendaka na groupe na biso ya LPPC nde nake na groupe ya LPPC nde namoni ke Richard n'est plus. Courage ya tourne esili et voilà, banozelaka kobenga na bato bakende deja kuna ti corps ekomi awa. Yango toyebi biso nyonso tokotya ye na kati ya Président Yenga, oyokaki confrère na yo ya Richard na sanga maladi te ou ozaka surpris ke akufi? Ouais, en tout cas nayoki kobela na ye te, nayoki kobela na ye te. Touti osolola na mutu moko dernièrement, natuni boni mokoko amonana te na film moko ayefa koma. Abi aza na ye, ondire aza Congo, kote ya Congo central, mais aozonga boye. Mokolo ya suka yango wana asololaki donc naza surpris ya koyoka kaka mbala moko akufi. Nayoki ye na maladi te, nayoki ye na eloko moko te, donc vraiment ocomprendre douleur na pasi oyo ezali. Babon souvenir nini ozogarde oyo ti lelo ozolelisa yo, PSD Yenga ya Richard, ntango azalaki na bomoi? Babon souvenir nini ya makasi ozogarde epai na ye? Bozwa deja libaku ya kotourne na ye scène moko? Si, babon souvenir eza ebele, oyo mosusu na oloba te. Plus beaucoup na tourne na ye na Bellevue TV, totourne trop, sans compter banzonzenge mosusu libanda libanda, mais na kati ya Bellevue TV tosolo tojoue na ye trop trop trop. Basouvenir eza ebele oyo na koloba te na nde toza awa, po lelo nde akokota na nzoto ya malili, donc makila esenye nano, makila esenye. Bocomprendre biso et puis bocomprendre nga, basouvenir eza ebele. Prochainement toloba oyo esengeli te, mais pour l'instant merci beaucoup, courage des artistes et courage na famille. Bonsoir. Mes condoléances. Merci. Tomoni bino na morgue ya cinquantenaire ya Richard, frère na yo, grand frère na yo atiki biso. Premièrement, sango ya Richard ekuteyaki yo? En fait, ekuteli nga, nazalaki quelque part kaka nafandi na nga, namoni ya frère Joel, tozala ne groupe moko, apose nga question, atindeli nga photo ya, pour moi je l'appelle coach, atindeli nga photo ya coach. Nde nameki kotu nzela nano, nayebisi ye te, nayebi te nzela nano. Ntango nameki overifie, nakoti na Facebook, nde naokuta bato déjà bapublie yango directement. Nazwi, nabengi mwana ye ya liboso, eza Berlich, parce que bango bakoma kwa bandeko nanga. Nabengi Berlich, Berlich nde aconfirme nga, et puis apesi nga mpamo na adresse. Donc.